mbote bandeko balandi ya tokoma mokili mobimba tokoma pindeko les tokoma na bandeko ya mwana mokolo lopango et toza bongo vendredi le 5 ndeo tebisa rabino o eza quelques minutes ya vérité na information. Alors la vraie information o mulanda toujours na tokoma wapi ndeko les tokoma lelo Congo et la moke ndenge nini to bozo zela boni bandeko le bakutana na seni nanga ya maki tous les 21 candidats président de la République basola kinini moko na bango pesa ki après la benaï ngana ko l'élection na machine à voter ngana ko l'élection sans machine à voter opposition elle oboye biwana ba candidat président de la République ba Martin Fayulu ba ça déterminé ba okendaka na élection sans machine à voter. Il faut pas revoir ba fictif ou abimiso ba leki ebele nombre ba pesa ki ya ngote mais Fayulu place baza toujours à voter les ma place wana ba candidat au lycée tu ba faire meeting triomphal ba tout détenir makambo na bango ba okende élection sans machine à voter en plus ça ba dossier ba peso 10 millions na ba ba makambo na te il faut que na consensus pour ba yo kana élection ça ba ndenga bien ba ndeke mususu ba bimi la polémique d'autres pays oh ba bimi ba ndeke mususu ba lobi ba ndeke mususu pose la calme pour Kolanda ndenge de plaisir à développer ni makambo ba ndeko pe rassemblement El Kasavubu ba problème toujours nous désolé nous avons vomi détournement wana etalibisoté bango balukrenzi na bango basala makambo na bango kuna ba kuna chibala banane bon on a toujours développé makambo de coléser makambo ya ndeko na biso Kofi Olomide musicien o aboyeki machine à voter o asali boy o ase bokolanda toujours na mona moka de développement ya ba biloko na meken que de pesibino boza na toujours brancher scotché boza mona moka de coléser ndenga pesa rabina ba information ndenge a ko développer ba sujet on est surtout ko pesa bino mais bobo c'est dans moka de Congo insécurité toujours ils ont battu un record na mona moka de coléser bozo ne boke binyoso ne de développer ba sujet na biso nyonso mbote ndeko coléser mbote Didier Kiku. Oui, Congo na biso la moke ndenge nini koto de te pas de bikeno biso kanisa bandeko basangane lobi ko bazokutana na moto yo asa yenge bene ya kokande ba election kone nanga ke makambo malamu ke bimakuna mekune bimika no makambo ka ya mwa bio na moni ne komate fa la lobi kone nanga soki makambo to lebo saili ya ngote okozala responsable ya kao e ko salama awa le 23 décembre pour l'élection o kone nanga il va respecter alors la machine à voter na e ne ba nombre ba tuna pesa ba 4 maboko so 10 millions wana ba revoir ba la consensus pour élection et kalenga bien na moi ba problème que c'est rassemblement El Kasavubu au détournement connaît ça ba nous avons vomi wala talibiso de ba problème nzela na bango na moi makambo moké ya ndeko so Kofi Olomide ba problème o azana ngo o aboy machine à voter à le bagate rester congolais ba problème ni ko ele to ko banda place mo na mokande place Didier Kiku merci avant toute chose na lingi na informé bandeko ya RDC Monde otolobaka kaka boye que c'est confirmé les 7 bokozwa délégation wana ya RDC Monde bakozala na Basel bandeko a Zurich bandeko a Lausanne bandeko a Mulhouse bokende bokutana wana soki obungi obengi na numéro oyo plus 41 764 00 47 41 plus 41 764 00 47 41 Papa JB Lubangi. Donc bakobenga ye okozwaye pour la précision à RDC Monde. Bonsoir bien-aimés frères de Bâle, de la Suisse et de toutes les contrées environnantes la Suisse. Nous vous invitons ce dimanche 7 octobre à un culte spécial avec connotation sociale, parce que lors de ce culte, nous allons recevoir l'organisme caritatif de Madame Pauline Lumumba, qui est nommée RDC Monde. Et au courant de ce culte, il sera l'objet de la première sortie et de la présentation de cette ONG. Alors si je dis nous c'est les églises de Basel, Bâle ici, les églises chrétiennes pentecôtistes, les deux églises assemblées chrétiennes de Bâle, du pasteur Anaclé et du pasteur Raoul Leba,
et l'église Action Balle pour Christ dont je suis berger et ministre de Dieu. Nous nous sommes mis d'accord selon la parole qui dit que l'esprit ne exclut pas le social. C'est pour ça que les apôtres, à un moment donné, ils se sont dit non, nous faisons mal. Cherchons des gens qui peuvent s'occuper du social et nous allons nous occuper de la parole, disons, de l'esprit. Alors, dans cette optique-là, nous avons accepté de recevoir cet organisme de Maman Apolline, Lumumba RDC Monde, qui va faire sa première sortie et sur lequel nous allons essayer de puiser les informations selon sa fonction, selon sa direction et ses politiques ou ses objectifs ou projets de société. Nous vous attendons aussi nombreux le 7 octobre, dimanche prochain. Deuxième élément, avant de développer le sujet Nabiso, to sale la bino des comptes. To sale la bino des comptes pambate, compte wana ndenge to sale la yango, ezapona ko permettre bino que bokoka kozwaka ba information à la minute pe à la une na ndenge sengeli pambate soki bosali yango te et kozala mwa mobulu et ça va poser problème. Et na kati ya compte mususu wana ezapona bozwaka 1 bozwi ce qui va se passer. Bozwi o ezali ko salema pe bozwi o esalemaki. Donc eza na ndenge wana nde makamu ndenge koki ko salema yango to chaki bokoti na ndeko Eliezer to kokoma okozwa d'information comme d'habitude. OK na mwana kolo lopango kuna okozwa na makambo akala na ba événement mususu na makambo mususu ekoleka yango komona neti émission ya Maman Mimi Maman Oya Trésor Mputu Ezawana. D'ailleurs nous sommes en train de travailler, il y aura encore bombe mususu par rapport à ça kala mingite bokozwa yango ezana belema tozo chaka spécialement kuna na ba élément ya kala. Vous pouvez aussi vous abonner là-bas, c'est important yake bande kobaye. Qu'est-ce qui s'est passé avant que Fofana et Penge aya kopé Sabino mouvement ya bandoki? Il y a une possibilité. Ngana zo banda na dossier Kofi. Oui. Mwana mobali wana Kofi Olomide. Amona pasi pe anyokwama. Je me rappelle la date, il y a les 19, 20, 21 janvier 2015. Ngai na Zalaka, na croisement, il y a Oshwe, na balabala msuso, babenga kango couloir. Madiakoko, je pense. Alors, Tozalaki wana, et nous avons vu ce qui s'est passé. Mais na kati wana, ce que zota la malamu, Didier Kikou, c'est parce que Kofi a yemba kaka kiti oyo. Nde loko balobaka. Lelo Kofi aimait son point de vue. Loko la Congolais tout. Nazomona ta eloko makasi ti alo. Alobika que non voilà, yo tata mobimba ovandi, oyebi penza ke Autrichien, ovandi pe ozo lia malamu, ozo sepela alors que oleka par fraude. Si j'ai compris pour nani pesi batukanda. Obi ba masolo à 3e penalty. Oui. Ezongi. Kala mingi te okomona ke Katumbi atindelaki Kofi Mbongo pour que abeta lisolo ya fraude. Ça revient l'histoire. Mais tango tali nandenge makamango ezali ko salim. Okomona une chose qui est en train de se faire. Et le ko ezali ko salema ezani. Kofi alobi pona machine à voter. Alobi to viva na bamboka mususu. Makambo wana biso to yibi yango te. Ngana yibili kambo wana te. C'est son point de vue. Mais dans la place c'est babimi ridicule. C'est quand la chaîne nationale, la RTNC, bazolo ba ke Kofi comme ça to ko livrer ye akende ko sama na France bisika bazolo kaye pour harcèlement sexuel akokene na Zambie bisika bazolo kaye parce qu'il avait agressé mutuna mutuboy. C'est ridicule parce que Didier
Les lomo kilimobimbe moni que on a un régime où ils allaient couvrir ba malfaiteur ata soki basali ndenge nini pourvu que ba soutenir kabango. C'est ridicule. Mais Kofi apesi avis nae attaque congolais. O azo vivre, azo na mo ba travailleur. Yépe azo mo misala mike mo biloko na zana mo babanda ko ne ba futela. Azo vivre na kati ya Congo. Yo ta kenda somi ki la potote. Azo mo ne ba ko ba zo vivre. Da pesi point de vue nae. Ya mo ni mo na mo na bisaka ba ko na bisaka na lo ba bo toujours. Ko na inanga. Sera lingi atia ma fini à voter et les élections. Azo amiko nae ba na on a victoire. Batia musu na rompo ngaba, batia mususu na kingasani, batia musu na pompage, batu na avis ba congolais, batia micro, bakate le côté. Et ça en direct ba foutre ngombo na RTNC, ba digital ba télé 50. Ba yo avis ba congolais ba ngonyes ba koina nyos, ba kondima. Donc l'élection na machine à voter, combien de personnes, tout sur le sondage moi ils ont ouvert. Tous les ngati to kende na disque, to le gars, biso to imposer kaka batu. To kende na micro balader, ils ont ouvert, to tuna. Banane o balingi to ken élection machine à voter on a banane balingi te et puis au monde na yo moko na ba commune nyonso commune moko na 100 personnes 100 congolais banane o ba pour machine à voter au lieu de la discussion o yo ko na pesi avis attaque congolais et puis ne ba zo ba continuer la France ko faire la français. Ouais, même ceux qui confient à ça français pour te éviter peut-être à la nationalité. Mais le koto koloba ezanini quand on to dit que le sait que candidature na ye auto kati cour constitutionnel ke balongoli bazongisa. Dès lors qu'ils ont travaillé pour le régime, masumu na ye za ya kolimbisa. Mais Kofi alobi ka eloko moko to koloba. Yo lobi oza populaire. Siko zo ko préparer fraude pour nani. Didi opesi likanisi moko malamu. Chaque fois si on a des questions importantes, bozuka ba micro, problème ya ko bukata te. Problème za yake. RTNC, c'est ça la retransmission en direct. Bakina ba point fort, point chaud news. Victoire. Kitambo magasin. Upen. Pascal. Rond-point Ngaba. Kingasani Asuka. Donc, Bokena ba place news au zomona ya show. Comment ça dit Kingabo Kamon? Oui. Kanluka. Oui. Bisika nyonso tu wana batu ba émettre librement point de vue na. Lelo Kofi abimi mabe parce que alobi ke yo tata mobimba au vando ebi ke Autriche ozoli ape mikila ozoli ape bilogo moko boye na mbongo amuyibi parce que Autriche za koyiba. Kofi a dit ce que les Congolais disent. Otolobaka chaque jour. Makambu ya banati lokole oyo ayambaki wana mouvement bandoki akoyana. Oui. Mais ce qui est là, les lots to cause la Kofi, to cause la totale nini bakosala na Kofi, mais biso to Didier. Donc ndenge to côté les meloko. Na monate? Ndenge to côté. Tangu Kofi azalaki koyembe la bino azobine la bino. Ngana ebi boko limbisanga. Ezana batu balobaka na munoko mboka balobaka boy. Koyebisa mutu vérité ezako kata kimoninga te ki camarade te. Balobi na yo ke oza tricher. Balobi na yo ke machine à voter wana to ebite so ki bozome mangoni. Botika batu bakende komeka nzoto. Kofi a souhaité que bao balingami pas peuple babima vraiment. Comme ça on va mettre fin à la crise de la légitimité. Otozanango. Bon voter oyo mususu abimi. C'est compliqué. Didier qui konazo le kana sujet mususu. Oui, to kena na sujet ya ndenge to kana na sujet ndenge ba tous les 21 candidats ba kutana élection ndanga. Tant ba kutane na ko bima na bango. Bande ko musolo bio bande ko opposition radicale ba Martin Fayulu ba avec bisto ko élection sans machine à voter et puis ba prélève ba pesa ramike mikiwana. Bande ko mususu antime to kena élection na machine à voter. Ba pesa première polémique e bimi na kaza mona mboka. Boni biso to s'attendaki na déclaration moko normal ba ko ba supplément. Ba biloko bimi ko mi ba polémique a mikemiki. Polémique e bimi na kana bango. Ramazani kaka ndemto aboya kikoloba. Et bimi na kana bango. Mais il faut que le 21 candidats au bakendaki. 7 nde baza bloc. Ba mususu oyo baza ba lié indirect ya
Ramazani Shaddai. Photo c'est moi, on a photo mon ani ka derrière nous on moto yo. Mais tant aux hommes neti vient na biso oyo babeta na kamakofi. Lobi akena ba pombati, ayena bato makasi. Te bitumba ezaya makofi te. Et puis ngana loba kasoki omoni mutu a renforcer sécurité, yeba ki asumuki. Depuis quand yo mona na Kisasa awa. Mutu akotambola kana ba pomba boy. Te. Yango zomona division polémique ebimi kuna te. Nanga lobi que na benga ki batu pona ko rassurer bango ke tozo kende na élection. Bobongama le 23 tozo kende. Bango pe lokola ba 7 oyo. 7 wana eza Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi, Vital Kamerhe, Martin Fayulu, Freddy Matungulu, Adolphe Muzito, Jean-Pierre Bemba, Moïse Katumbi Tchap. Batu 7 wana. Parce que le secret c'était lequel? Bampêcher Moïse Azongate. Longoli Bemba na Muzito. Balobi nous les avons déstabilisés. Bako sanganate. Soit ba oyo bakoloba. Il faut ka bobo ya élection. Bango ba sangani balobi tala. Tozo kende na bin. C'est là que j'ai toujours. Okoki kolingaye, okoki koyinaye. Mais j'ai toujours dit une chose. Moïse wala depuis abima na majorité. Na oyoka te na banje nyoso ezala na ba dialogue ke Moïse atindi mutu akende kozwa ebonga. Le koso à pouvoir. Ezate. Lelo Moïse oyo ba pekisi azo soutenir. Bemba oyo ba longoli azo soutenir. Muzito oyo ba longoli azo soutenir. Mais tant que babimi, bango balobika une chose. Tozana posa affiché, ba nettoyer. Tozana posa bo imprimer bulletin. Tozana posa bolongo la kalamba tocha mutu na biso ya UDPS. Makambu balobika yango. Tangu balobi ndenge wana et puis bazwaki déclaration ba pesa ngo na Jacquemain qui représentait Félix. Lokola Félix Azade. Ba onyoso ba Vital Kamerhe ba nani banani ba telemi ba koyoka. C'est ça, il n'y a rien de polémique que zana mituna bango. Yango na zomona mona mboka tango siko bango balobi bongo mais na moni côté muso balobi ke soki kona ndanga respecté le 23 décembre kawo wana examen la mutu na ye bande ko poser bande ko set one. Non. Les leçons qui m'a pronommé ça les mi bien te. La responsabilité est causale à nani. Il y a organe organisateur des élections. To kende mwa mwe ko chité na bande ko na biso ya rassemblement El Kasavubu. Oyo kune komi kaka nous avons vomi. Nous. Qu'est-ce qui se passe là-bas mon amour quand les Liboka Muibi et Panzibango. Liboka Muibi. C'est là que vous devez féliciter l'opposition. Opposition tangu basali meeting na bango. O baloba ko bakena copier ba droga kabat. Na triomphal. Biro ya Olengankoi Fonis ezalaki wana. Ya José Makila ezalaki wana. Ya Pierre Kangudia ezalaki wana. Est-ce que moni basimbi eloko mutu? Basimbi te. Bango ba piaka te. Oko panzana na bango na ba panzani te. Lo sait que président ya UDPS. Conscience na ye lobeli ya lobité ezako yiba. O Tibala pesio mukumba ezaya lokuta. Yango moni Tibala partout azokende ba drapeau ezaka ya PPRD, AFDC côté na bango yango wana o balobaka na Chiluba mvula ulejela kaluma kwa. Oh. Donc nenga azalaki wana na Tshisekedi. Ngonga na ye koki azongi na mboka na ye. Yo chomoni ata eteni ya drapeau boy ya UDPS ezo flotter boy na tournée ya Tibala. Ezate côté na ye yango wana. Oyo ba panzani bazo désavouer. Bakozala ndenge wana ti. Bako panzana kaka ndenge wana. Mais nous attendons qu'il y ait des élections crédibles, transparentes na mboka oyo. Didier et kozala sanction moko batuna ba monate. Ça va mettre les gens en déroute. Batu ba kamo. Donc bande ko wana tala même Olengankoi
bakenda komemisa ye eloko ye akomprena te batiaki mutambu mpona kopiége Tshisekedi pour ke azala candidat te bayebi te ke Tshisekedi wana azalaki phénomène ye alobi ngai nakoma président ya sensa nzoka nde na se bakomi soki oza président ya sensa okose présente te lelo orge bango tu na bafumu toto na banani orge na bapanzani te. Ok, moi, je matière d'insécurité, je Congo toujours insécurité. Donc, comme dans le niveau de il y a Kintsuka, pompage, bazar, là. Beaucoup mais dans les lignes, les gens sont compétents. L'État congolais, bon, la charge pour Pessingaï. Nous avons médecin dans des côtés. Koulou na moro na no monate. Lobi na tunaki colonel moko. Na quartier Kisolokeli. Entrée zaka moko. Na mbindi. Mais ba maman bazo tika koteka na 18h parce que kuluna moko zo salema kuna mais tozaka kuna biso tozaya makasi mais attendez le problème est là c'est là Didier ndenge to koloba na yoboé problème il y a sécurité et ça problème à prendre au sérieux mais le peuple congolais azana sort na maboko ya naye akopona oyo alingi yango ngana lobaki na batu moko Didier obi que ezala biloko mususu lelo tomonaki mukolo ya meeting ya opposition balobi Transco bazo sala entretien 500 bis nyos entretien mukolo moko parce que batu bakokaki oyo wapi yango moni tozo féliciter bandeko ya 207 pour 207 nde mutu ke kotaka partout 207 nde mutu ke bangaka boss te 207 bamemaka batu na parquet te parce que tout 207 nde mutu ka bakirwa allez-y comprendre 207 danger ozomona ezana mutu ka oyo soki ezoya komona kecha bangi 207 soki ezo donc nazo comprendre te. Mais il faut 207 il faut que l'histoire non tu pour comprendre net il y a 207 ah moi je développement et pour nini 207 succès danger na kini pour nini ko tiko ça na succès et ko kufa kate moi été hein siko il faut ne kolongolango elongwa na kombo ba pesa ngo esprit de mort pour na ezala esprit ya vie ya bakinwa pango parce que yango mutu sou et comment donc résister et comme basake na libongo et même liba maman et memi mabaya et en tout cas et même na batu surtout bande comme ça kingasani na bande comme ça pompage Didier ngana zotika yo na rappeler ka numéro oyo parce que maman Pauline Lumumba place azali ero yako kanganga na tingo alobiza neni le 7 Basel to pesa kibino adresse mais ce que bungi bengande ko jibe lubangi na plus 41 764 0047 41 plus 41 764 0047 41 donc dimanche on a Basel. Bonsoir bien-aimés frères de Bâle, de la Suisse et de toutes les contrées environnantes la Suisse. Nous vous invitons ce dimanche 7 octobre à un culte spécial avec connotation sociale parce que lors de ce culte nous allons recevoir l'organisme caritatif de Madame Pauline Lumumba qui est nommée RDC Monde et au courant de ce culte il sera l'objet de la première sortie et de la présentation de cette ONG. Alors si je dis nous c'est les églises de Basel, Bâle ici, les églises chrétiennes pentecôtistes, les deux églises assemblées chrétiennes de Bâle, du pasteur Anaclé et du pasteur Raoul Leba, et l'église Action Bâle pour Christ dont je suis berger et ministre de Dieu. Nous nous sommes mis d'accord selon la parole qui dit que l'esprit ne exclut pas le social. C'est pour ça que les apôtres, à un moment donné, ils se sont dit non, nous faisons mal. Chers gens,
cherchons des gens qui peuvent s'occuper du social et nous allons nous occuper de la parole, disons, de l'esprit. Alors, dans cette optique-là, nous avons accepté de recevoir cet organisme de Maman Apolline, Lumumba RDC Monde, qui va faire sa première sortie et sur lequel nous allons essayer de puiser les informations selon sa fonction, selon sa direction et ses politiques ou ses objectifs ou projets de société. Nous vous attendons aussi nombreux le 7 octobre, du dimanche prochain. Délégation, il y a RDC Monde. Beaucoup monana, beaucoup solo là, parce que Balobi, RDC Monde, Kakaboy. Attention qui mon peuple, Kakaboy. Merci Didier. Merci mon ami. Yo continuer. OK, merci. Toi tu la paix, nati que la place oyamba. Ndeko epenge fofana. Na mouvement ya bandoki. Ya bandoki. Oui, OK, merci ming bandeko ndeko uti kolanda 207 esprit de vie, 207 esprit à résistant, 207 esprit à combattant. Bota dembo ka so kokindi. E kokende liboso to e kozo ngaka sima. Na biso na tokomwa ko laksa ba toujours bolingo. Lisanga pour moi que liboso. Lelo na mouvement de bozo zwa nini? To so de ipenge fofana a expliquer biso. Si c'est nini lelo oyo a relobé na mouvement de tende ko na ngai. Bote ndeko Didier Kuku. Lelo na mouvement bandoki. O memeli biso nini ya sika. Mouvement bandoki toujours toza ka Congo fongola miso. Ndenge ka toujours la ndaka lokolo. Na zo saka batu bana poto biso to se trouver na 4 mboka biso sur 26 provinces. Pour comprendre les lots quoi, ça dit nous étions na bambuma ibalanaka. Succès et tambola toujours na succès. 207 moment ekoya o ngai na oya komatelango parce que ce que tali na bande ko bagenda ka Chine basalaka toujours produit oyo kozala consommer na mboka na ye. Eliezer Tambo et mona kolo lopang produit moko lelo na RDC na Europe moto oyo akoboya yango azate même ata oboyi mais toujours kolukaka ndeko Eliezer na suki wana bomolaki appel ya Seni ya Corneille Nanga comme président ya Seni ndenge abengisaki ba candidat nyonso oyo ba postuler na présidence pour na lobby bakamba mboka bomoni o abiso o basangani pona besoin ya peuple lobby bazalaki wana représentateur domona qui fait ka otobenga Vital Kamerhe mais mutu o azu parole ezalaki Jacquemain mais comme na lelo mouvement ya bandoki baza toujours pona ba mona mutu atambola bien te il faut bango ba bota wa bango lokuta mutu o azu parole lobby na foule na porte ya Seni ezalaki Jacquemain bango ba lobby que non élection oui. Le 23 décembre, bango baza prêt au kende élection. Mais baebisi Corneille Nanga eloko moko o biso peuple na ba panzi sango o balobaka keno machine à voter toyokana ki te yo o imposer biso ango. Mais biso élection le 23 décembre tondimi. IDPS peut ba rappeler Corneille Nanga à face que non pona o abiso o bokotaka na IDPS toyebi te photo tia o abiso. Mais toujours peuple congolais baza kubanga pona moto nyoka soit abanga kata singa kwanga soke lingami na makolo balobi Vital Kamerhe asali déclaration andimi machine asali boy te tokona na kama makambo nyonso te soki bazo reprocher o likambo moko boy il faut zonga pe moto biso to confirmer yango te. Mais biso tolobi ke pona déclaration ya lobby moto asalaki yango eza moto o autaki na IDPS o ya représentaki candidat Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo eza Jacquemain. Mais ce qui toye ko découvrir que non Vital Kamerhe asali eloko moko contre peuple congolais kaka awa na mouvement ya bandoki représenté na ngamoko Fofana na kolobango na koloba eloko moko lisusu oyo eza na inquiétude pona Kofi Olomide lelo ebandaki na 3 penalty na Moïse Katumbi. Moïse Katumbi a confirmé ndenge abotama na province moko ya RDC
Moïse Katumbi a confirmé ndenge à l'époque ti lelo aza na carte ya impère oyo ezolakisa ke non aza vrai zaïrois aza vrai congolais lelo mopao abotama na province moko oyo ya RDC Kisangani musicien congolais koni musicien congolais oyo aza même na relation na ba collègue na ye oyo bakolela batambola lelo bakomi ba président de la République ya ba Afrique Kofi Olomide, si même attend sur le plan intelligence et étude, Kofi attend à Bordeaux. Moutarobo yango azati. Kofi azan musicien ou azan servi peuple congolais. En 2011, bonaki ou asalaki. Maintenant minute sur le plan intelligence nae, Kofi a lobby que non, machine à voter azan d'accord na eti. Nangote. Parce que azan musicien ou azan communiquer tout le monde ba Alpha Blondy ba Self Keita. Bazo faire ko réveiller population na bango. Kofi dimanche à lobby o esengeli peuple toyoka. Est-ce que ça m'a bé? Lelo komi que non, natilo kolé bakangiye, natilo kolé azana aner, c'est faux. To komi wap ekotaka partout, to zwaka information tout to défendaka nyoso. Soki natilo kolé azana aner. Boyebi ki aza pangi. Mwana mutete azana muumute. On a été là qui m'a fumé. Natilo Kole azoyo kabiso place à Zabakangi était. Asali Moussala nae. Kofi pe aza libre. Comme un citoyen congolais nyoso. Aloba o ezana kati nae. Kofi aza nae bien. Ce qui va me dire que déranger Kofi. Peuple congolais ba simbi dossier wana na maboku. Pour na relaxa que non aza mutu ya valeur. Aza mutu o azo défendre o esengeli a défendre la population nae aza pe na message soki apesi bato bakolo kango Kofi aza na kimia place aza lokola aza pona peuple a ko défendre inde ba défendre ka mambanda kunae na pesi ndeko Eliezer merci aza na kimia place aza toujours ça moi différence na moi mouvement ya bandoki o ba olinga ba sala différence ya mai na mafuta bakotaka na nzungu me babala na kamegu na gu eza différent pilipili na tomate bataka farine moko me eza différent pilipili eswaka tomate ezala ngai boko paka bande ko Eliezer na ba journaliste ba postelaki na 2011 te ndeko Eliezer aza ndeko Eliezer ndeko Eliezer aza mwa ko lopango mais yo mituna na 2011 ozaki peut-être journaliste ozo présenter journal Otika o confirmé na Bosawati. Otika o confirmé na Malweka te. Mais lelo ndeko Eliezer atikali Eliezer. Magazine to komi wapi atikali magazine to komi wapi. Na ko remercier Richard Pang. Na bolamu o asali biso magazine to komi wapi. Lelo Fofana azaki na vélo à pédaler. Lelo na komi na vélo moteur à travers magazine to komi wapi. Ils a bien fait à Eliezer Tambwe. Ndele l'autre oza fier na diaspora congolais à travers magazine Tokomi wapi. Naoti kesika na Didier Kikou. Merci. RDC Monde. Toujours Moussala ezo salema pour Eliezer. Pour diaspora bandima. Eliezer a lobby basali ça qui bazon dimela e. Yango na zolo bana bino ke différence ezaina mwana kolo lopango. Maman Pauline Lumumba. Merci. Ndeko Eliezer toujours na yo. Ndeko Didier na tikeli au micro. Merci beaucoup. Merci beaucoup na mwana mboka Epenge Fofana bolane ndenge de ouais ça toujours moi biloko asika oyo mwana mboka ndeko ba police ta tika moi biloko boza mouvement ndoki côté boza ndeko Didier Kiku ya sika toujours ya bien biloko abi ou menakate. Vous avez donné information sika. Mais tout est comme bosse le mo ndeko oyo asala mingi mwana mboka o joueur munene ndaye ti lelo après ndeko na biso Chibala ke ndeko tala ye place azali tilelo aza toujours abandonné mutuana tozolo babi asala mingi pona mboka na biso Congo un grand joueur akoye ko sera assisté pas individuellement té il faut sera assister dans l'état congolais mais aza abandonné bisinyo sosaka paché to que sala ba pont to que sala ba de mama ba teka ba bassin to que sala ka boye mais ndeko ya sala mingi pona Congo au l'état congolais assemblée nationale ko fanda loi ya libozo ta bozongi wana botra santé ya ndai joueur mingi o ata 9b ba bengsa partout ba mindele ba ko visiter kai botala état na ye ndenge zali mawa mingi
biso na tokomi wapi toyebisaka bino tokoteyaka bato toujours bolingo lisanga bandeko tosangana bomboka na biso ekene liboso tosouffrir mingi pasi eleki mingi na Congo ndenge nini tokobima na pasi oyo tozali na libulu oyo Congo ekota e tozoteyaka bino tosangana bolingo awa toyaka kofingaka te mais toyaka toyebisaka bato vérité et puis information oyo ya vrai ya lokuta te. Merci mingi bandeko balandi ya tokomi wapi toyebisaka bino boza toujours branché na ndeko Eliezer tokokoma na mwana mokolo pango bokozwa information ndenge bomesina kozwa ya bien. Merci mbote kimia ya Nzambe ezala maboti na bino nyonso nde tokutane mokolo mwalobi.